TV, Rose TV nde makambo. Mama Mokonzi. Kitoko na lokola moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV, officielle. Mama di mama kitoko no posana liango na kwanga. Semulite. Kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula. Na mwandu tende kwesala ba. Et le bas l'écran mon pao. Watra. Yoka sauce. Maria fina yobota mana susha bangole. Carlos Mfula. Wanzaka na yolokola raperi chez mama. Basina miso lokola raseneri chéri. Ya Blaise Lulengo. Kani mami wata kumbanga toka zena. Se amaya tambo umbu fentanga na andimi. Koche Touba. Yokobo misalwanda. Maria Fina, mon papa, ya Laurent Sokoko, papa Berlin, motema ya mama Annie, Libala Bosembo. Di mama je t'aime, yo motama. Naïbi qu'ils a pas si, mais il faut avouer ta moitié pardonner. Dans celle qui est en côté, dans les moi c'est la naï. D'ailleurs, pour des repas qui des poteaux, la contribuer ma casse. Papa. Yo le baka oyo non ezate pour de pas qui ne peut contribuer tu que contribuer oyo ko senga excuse de mabe oyo sana kata famille na biso o contribuer moi si na yo to boyite mais obimina leki ya moi si na yo yo ko tenga so mabunga te de pas za mo so bazaki nda ko moko so ko sunga ke bima mboka kende ezape mabete mais mabe makasi o sala pona obimana leki ya moi ezaki accident na sala ki on a côté au moni l'absence de la paix nazo mona coquette. Et dans mon coquette. Papa basi musu bazaki te. Mais baba si musu na nga ko tricher de la pété. Siko na mona ka coquette. Siko te, ne o tricher de la pena leki na ende ndei ti. Ezaki contre ma volonté. Ezaki na mona ka coquette. Si ezaki ko mona coquette te peut-être nga na ko ya. Basi musu tende coquette kaka. Bolimbisa ngai, mama lingi ko limbisa ngai te na yo lisusu. Bolimbisa ngai na sali mabe. Ko fuka mena ngate, ko fuka mena ngai te nga na komisa ka pa yaya. Nga na komisa la yaya na yebisa yeke bokilo ya ki ko senga bolimbisi. C'est tout. Merci. C'est contre. Il y a des choses qui sont contre ma volonté. Papa Modero. Ah, Missou. Missou a monté ma bé. Au cas où on a pas si Missou c'était qu'à coquette. Maman l'équipe non mon a qu'à coquette. Non bien non tricheté, non triché dans gâté. Les règles c'était non mon a qu'à coquette. Pourquoi coquette? Ok, non c'est pardon, c'est que bokilo eko senga bolimbi salobi atambola mona basi mtuta mona ka coquette. Merci. Ah, coquette de l'équipe de hein? Bokilo. Maman l'équipe. Obenga. Théoté. Ah, d'abord c'est le chapeau. Merci. Va prendre familial, hein? Problème familial? Ouais, non, prendre familial. Famille lingiote? Venga là comprendre tes familles dans la soirée le kini là. Bah le kini la fille dans la. Balingini. Ve, ata ba petite sœur ba manquer un respect. Sur la ville tomboka. Maman sur les devants. Mais pour ça là rien. Mais ve, David, n'habite. Bah tu me souviens c'est pela tende to za ngala de to fanda. Bah jaloute. Eh bien ngote. Ngala prêtre. Ah, au moins ngala prêtre. Zolo kwa ba wo ba kula walijo. Papa na brinela mon amour na bijou. Prêtre, ne mon nga. Vous comprenez? Bah il y aura boy. Ve, nga des fois nazoka moi. Imaginez-vous. Na série qu'elle est petite, na petit, mère a télémé. Quand c'est belle maman, moi c'était. Et on t'a mon la doudou, elle vaut rien. Nani? Non. Abi nini? Abi yo, elle vaut rien, Gabi. Ah, yo bisa kete ngala prêtre. Gabi. Yo sko ka bozalo na tuno, yo kanga mananga poane. So na vaut rien. Non, ve. Ngazo lo karamano ça pour la conseil. Eh, oyebi kati nanga. Obi ke fiona za gramayas. Vous comprenez? Ve woni de tsi ngamba kati ko beta nga côté. Po on se connaît. Oh numéro ni. On se connaît. Oh numéro ni. Oh numéro Belgique. Ah.
On se connaît, fait. En France, oui, allô? On se connaît, fait. Oui, allô, bonjour. Nalobi, bonjour, oui. Nani? Yete. Nga Doudou Soupou. Ah, on s'est trompé, hein? Ah, d'accord, ok. Pas de problème, merci vraiment, c'est très gentil. Ok, merci. Ah. Oh. Oui, mon mieux s'est trompé le numéro. Mon s'est trompé, et quoi il parle là? Erreur à chiffre. Erreur à chiffre, et son esprit pas là. Ah, là, ça doit faire changer. Mais je suis un interdit. Hein? Je suis un interdit au Saranate. Azana qui toque. Mais à bosser un numéro. Tu sais, comment on dit Babylone, et arrive à rapper. Et là, tu veux besoin de mon miboui. Oh, bon asani. Ah, muto ayebi ngate ngabe na yebi ete abosani nde numéro. Mais eza yote moto bosani, eza yé moto bosani. Te ngabi loko wana ti. Ve sola ye makambo salara boyevi. Etina ngaba boyeko. Ah. Biloko wana nga sala ngo te kana prêtre. Oyebi eloko eboma on a vu na o eza ba ki prêtre wana. To tshona pela makambo na mesa. Fe ya pas concert pe sa nga ki prêtre ngwa di. Tu susu na zani. Mais susu nga sa yo benga ya rappeler. On a menga na okamwa ata to bengi batu. Muta bengi a se tromper na numéro ngana benga eli susu. O comprend nini? On a comprendre. So za prêtre nini kasi. Yebisa no so za prêtre ndenge. Na ba biloko te. Fe solo la ye to ba position na ye ve relation ya raboye. Hein? O solo te nini? Na besoin te. Petit gars la mystique te. Yo ba ngate. Fe mystique ani no. Ngala ko sa biloko wana te mutu mo abengi ayebi ngate ngape na yebi ete a se tromper le numéro na rappeler. Ah, on a vu, hein. On a vu, ils ont courage. So tu courage soli na e. O rozo e sopanga. E na rappeler e sopanga. Allô, wawa bakula. Walijo. Oui, na sala ki ngote. Na pesi abe templant mbele oya ye. Na pesi glodi kiambi oya ye pe. Wawa. Ndela to salaka. Yo yebi. Oh. Oui. Oh. Na rappelé na sur la paix. Soupe. Na bi na rappelé na sur la paix. Yo pe noza soupe. Non, tu sais, c'est au moins un téléphone avec sexy, on m'a cassé ma ligue. Ah, où tu prends mon asso? Mali, n'a pas ça. Comme ça, on est coquette. Ça, c'est une soutien de l'ambassade. C'est pas on a dit Nicolas soutien. Tu mais soutien sur les bandes de mon anati. Eh, Mali, tu m'a cassé. Banaweza mwana moyo lete kubilamba okangate. Yo eskozo na yeba te. Mwana ngo ya liboso nini baleki no bakozo exemple nini. Yo monaka mama Sandrine te oya Deserac. Ndenga yambaka ba maladi nyonso. Yo za lokola yaya za lokola mutamemi saki ya nyei. Mususu etangela ye mabe musapa ngusama be. Okondima nyonso mais yo yaya. Ole biso to fanda ka boyo yo pozo ya ozolesa biso. Kana mwanda mwana to kuswango yo ndo. Na pesi mama Sandrine no Deserac moi ça me conduire raison hein. Papa. Soki ozofanda kaka na dudu stile na ndako yo nde moto ma problème oui na même problème. C'est puis na ye. Oron ezate na yo kuto ndongo lati bonga kuna oke tufuma na place no oke longonge. Pe na ndako na yo moko. Muta ko sambi ça. Loba. Eh, oya ka pamba te. Allez. Oya likambo. Ai na likambo te na na mona. Yo ka mona nga. E poni te. Nakoki te. Ou bien on mérite visite na ngate. Yo soko oye na likambo. Yo ye bo fo amaleke. Ebi ndeko na saki boye. Ndeko na saki boye. Papa. Oyebi ate loko na yebi te. Yo somo na ngade na yebu. Ah, to yo ya na ni. Apart ba problème, oya na ni. Oya. Le problème on a un problème ils ont sauvé famille. Ils ont sauvé la famille. Oh,
papa famille na bisoko Jérémie Jérémie ah papa tu benga Jérémie awa nga na besoin to sola na yo na besoin Jérémie te na sola bango te ndoki na yo papa est-ce que mona nga boy to so mona nga de abo amakutu te beba ni mabena ya na fingi ouais na fingi ya pesa te na ralenti bondeni na otindaki muta obi otindaki na kuta ina na porte na ba komi table tuni na ngoteka masango ngai ina isi akota na bebi guna nga omiyebi pe guna oh malik na bita na fungula na fo no malik fongola yo mugo naza po makari ina beba na ya fo ilo nyoko sabilo na ngabo ni na ngabo nazo luka ni ya fungula lokota oh nazo no fungula masanga te mama leki problème ni ngo na bebani na yaya to bebani na yaya penda kema to bebani oh nande nini yo de la pe mo boye obi ke ya de la pe mtosa ke ba finga pe ba se poto bitula yo de la pe o vandi na poto te na lobi te ke ba bitula no bi yende mtosa ke ba finga ba se bato poto de la pe pendo vandi na poto o vandi na poto elonye ko sala yo obima na dudu supu enga vaurien na kinawa o alingi mobali na kinawa mama na ngai un vaurien nazoyebisa yo omoni peta mosusu mobali na ye mosusu awa okoma olobaloba omoni ti otangi komba mama Sandrine oya de Gérard mama Sandrine de Gérard oyebaka bamaladi nasolai na ye ye mutayebisi nga nakutana na yo papa shu musu na vandi namoni fi moko apoto abengi olabenga mutu mosusu numero a chiffre raté eye kobenga nga na bino te ose trompe na kati naye kovandi ose ase trompe nini bayambaka nango nayambaki naesena ose trompe akati me na vandi nabi te il faut neti petit nanga 2 secondes on atambola na ye ndenge obenganaka ye obengana ke papa ye nde moto apesinga courage abi vie boye batikaka te benga ye nde na ye kobenga nabengi la fille tosoli papa esili aza na Dubai te aza na Belgique po soki Dubai ata yango te tolobaka yango siko na Belgique ntango nayoki nayo comprendre kaka na Belgique ntango asololaka na fleur soupe mwasi ya pembe oya salon voilà ntango alobi bongo nga bia aza ya Belgique tosoli papa tolingani olingi mwana sa poto supu mwasi poto papa ya solo ipoza ya charisme papa gafele lobasi ko likambo tende bolinga yango te talaka mude wonde nga zali olingaki aza ko papa mobimba bo oyo azwi ozobaki oyo gayar mo boye na boye no aza jeune c'est que lingi ye yango ndako na yo ovandeli na ko mulunge omela te loko te onikangi na kati ya bilamba kaka nazokota esali surprise ya masanga ofinganga masanga bo ozomela masuba eloko 1500 yo pesa bato bali ya mbongo na ngana na mbongo na ngai loba likambo elinga oyo kotonga de la pe awa te parce que yo saka mutu esalaka te wana ndenge ozwi déjà si ya bona na ozongisa to mona ya na ngai melaka mende komela so esiko ke omona mobali yango susu olingi ye mobali roi dudu supu un vaurien na quartier kutu do na yebite ane loko te ale yo vandi no kuna wana tata no a ozala mama no a wana mama leki no ane lote mais o vandi na yo ozo mbongo yo ndoti de la vaurien mo boye ozo ezala te oh mongo na ka yo la mukela 4h du matin mbongo no la mukela 4h du matin ozo kotana yo mo mobali yango oh lobela nga kitsa sko mungongo yebisanga ya pede sala perte na ebité so yo no mbala mbo kutana yo tunanga susu tena tuni yote yo yebisanga ngo yo mo loba parce que yo mo mto ko bisanga makambo ta ko to libeli yango ese bi mina bala ba pe tikala kande ngwana siko mbala mbo kutana yo kala mte ole bisaka oyebi kenga na Belgique wana nazala collaboration ah bon bamama Satolos basaka na France Belgique eza matonge baetiki mbukusu
place na Belgique. kaka sala satolo zelo moko Te ba Noël Solo Mbumba. Baba ça Belgique ba Glody Kiambi. Nouveau aigle de la musique. On est basé pour le main. Maman nanga on dit que Jérémy maman ka respecter ouais. Man. Jérémy Impoli qu'il est. Akole moya zana mosia ko. Tenga ouais c'est papa Zali. Oh, ngala bita mama papa. C'est papa Zali. Hein? Moscou Poisson. Tengo il c'est des informations. Et c'est le school. Nous la maman na poto. Hein? On maman Pauline Njong. Na zako vivre na mosi mo kenda. Bon, Nazolo Domitil Makenza. Oh ya nani? La plus belle mamie de Gani. Maman a Fallon Samoussou. Bon, la popée mon colo. Eh, na yela oui. Eh, a dit l'ondola au beau moment. Mais papa, la fille a bien préparé à Zoya. Merci, la ébissé ma réunion. Bien, on t'échange, hein? Tu solo li. Ya, c'est là. Allô bébé. Abengi. Bébé. Abengi. Allô bébé. Oui, nazoka yo. Nazala papa, nasola papa. Tout qui est pas toujours n'est pas. Oui que tu vanda ka boya bengi. Il y a de la pesco a bengi maman na papa ici ba mon cœur. Azu mobali wana zoya, boy zoya na ndako. Et un temps yepeko. Mbalango. O veut dire aye penza vandi pe. Azamabe. Ana kaka. Mais premier ce que ya katiko o maleki ato sola ni mo yo mo comprendre ka ke. Mutute. C'est là. Hello. Papa est noté, le bas noté. Les habilités pour Indo qui pinza. Allô? C'est papa. C'est papa. Moi, tout ça, quand il est mon dodo. Tout ça, il est mon dodo. Bon, quand il est dodo, Pena ebisa o mama leki atelemi nga kuna somi la telo a 1500. Nandenga telemi. Nandenga ke inde zata o mama. Elokote. Ya elokote o bangala baloba meya te sengite. Elokote atelemi akei. Boyina yeba kutani wapi? Na mona garçon mimi na ba TikTok. Abina libumu polele boy. Yoso ko meka mona kai, yoso ko meka la saka boy. To bangela kona mibala batadela. Na ozwa me yete so ndo bina zo na ozwa pona zo kana nga déjà. Me yete. Donc comme ça, par discours, nous sommes ça là pour nous le voter. Mais je te parle aux autres, tu peux pourquoi? Comment vous quand kanda tamulai bozara na kanda nangai? Donc yo makambu yo salanga o baby sa vie nanga pona yo donc oya noko na peteko oyeka ovanzi limbisanga et tout. Chimène. Est-ce que vous avez reçu la ligne à Rotembe et nous avons été le Lunaya? Est-ce que vous avez quand même? Et pour faire un bon délai. Chimène. Est-ce que ben fort on y sur na salle, ben fort tout na salle. Pour mon que non, je peux tout faire pour me faire pardonner. Mais définitivement, je ne sais pas. Olingi ni juste. Qu'est-ce que toi tu veux? Maintenant Olingi ni tout tika la garbo, tout tika li na quoi na quoi na. Je t'aime pas. Au pesanga passi mon roboé peut-être tu imagines ma moussala. Mais attends là on le bara passi na bakate. Est-ce que tu n'as jamais compris que c'est une situation que moi je ne dirais pas? Hein? J'accepte quand même Nazam Mobile, oui, j'ai à avoir une relation de l'autre côté, mais c'était pas l'idée que comme on a décrit. Une relation de l'autre côté. Non, s'il te plaît. Laisse-me parler de ça. On doit parler vraiment. On doit encore en parler. Hein? Une relation. Et pour préciser une relation. Tu étais avec moi. Tu faisais de n'importe quoi ailleurs et puis sans même te préserver. Si un niveau qui est beau à moi. Vous comprenez que ça là qui va chantage vraiment. Hein? Elle voulait juste te faire chanter. Hein? Donc tu te rends pas compte que non, si vous avez le roi Soleil, il pouvait m'affronter directement. Pourquoi elle est passée par toi? Et puis pour Naseki.
ozosekanga natela seki nga ndene na mikota so na buzoba na iloko si na bosana. Non, tu parles de notre amour passé vraiment. Bapassion, ba amour oyo ye nango sikoyo. Na ba pardon oyo nango. Na sina bosana ngo kala. Excuse-moi, pardon la lina silika. Oh là là. J'accepte que nos situations en est perturbant ma casse relation avec Nangaï. Et puis, en fait, j'apprends qu'on te voit partout, au Mutambola, Tambola, partout, va dans bar et ainsi de suite, dans ma fille. J'ai filé partout, je me suis rendu compte que non, tu n'as pas quelqu'un dans ta vie. Tu as une mobilité. J'étais filé vraiment. Si tu vas dans ma beau marché, va dans ma matungue, va dans mon accusa à mobilité. Écoute, on va dans ma fille. Écoute, écoute le bébé. Bébé, à toi, on a biso. Natambo na basi. Peu importe, mais désolé, Chimène, ça me concerne. Pose-moi si la oui, maman, pose-moi si la moi qui moi non, sur la maman, non, et bien que maman, ça les a bien fait. Non, sur la maman. Tu vois, si la femme dit, non, maman. Si on le bébé, les boyko, ça sera mieux encore. Il y a côté les mamans, ma colonne, ma ketch, non. Chimène, n'a aucun détail. Avant, maman, la biso côte à ça la désordre. Chimène, on s'est boy Nico. Pourquoi? Je t'aime plus. Chimène, non, s'il te plaît. So lingenga to lingoza na mobali msusu za mobilité na yebi koza mobilité. On va na ba fille. Wow. Quoi no sala mama boy quoi ta yo moko. Mais qu'est-ce que t'as au lingini définitivement? Dis-moi tu veux quoi? Oui, ko toli c'est go toli. Chimène. Donc autant la nyonso oyo totambola na donc moi si oyo ka kiti siko za. Le lingika yozo ebsanga na toli. Soko lingai ngai okosa la bêtise au sala été. Mais Chimène na lobi na mobali, ma belle kaki oui, je me suis excusé 1000 fois. J'ai tout fait. Un mari qui se respecte même pas. Et puis tu couches avec n'importe qui sans même te préserver. Putain de merde, je fais passer mon temps n'importe quoi. Chimène. Chimène. Donc moi je suis là na sur la no Chimène au tikinga mon salon. Rappelle aucun détail. Non, c'est là. Papa na sepeli ko yambayo, merci beaucoup. Merci vraiment. Nga za mama leki de la pendenga ebisio. Tango achinjwe pa nga ayebi ki wana leki ya mama. Na yebite papa, yé na poto yo na Kinshasa. Bokutana na moyeni ni bozaka kala va ekende oto. Bokutana ka de la pas za kuna yo za awa. Merci maman pour la question. De la paix, nous moi sur la ligne mingi. Donc, kokutana ngana ye, ils a parti à cousin nga, na fête bon na poto, ne bakangaka photo, basala vidéo ne na bisaka ke na moi sur na za kitoko, nde to koma ko sola na ye jusqu'à ça. Yo moi ga photo e pa ndeko na mona de la paix. Boy na bomoto na bokutana te. Te to mona na ba vidéo ba vidéo ba belle vidéo nde to mona na tena boy. Mais comme on a une vidéo trop et comme on aura bon moto, il y a un gel douche ne pembeni. C'est là. Na boye so quotité. So achebo na boye. Achango na même ba dra so atandi mabe, moi na gangeli loko la dra wana so mususu. Surtout à jeune ezaka na placard wana. Na se wana. Au moins zuango, je me suis na bete mbata de na vidéo parce que ndo yo kate. Non, moi je n'aime pas ça. Parce que bolingo la vidéo quand des boss sur la musique oui. Il y a pas dit ah non qui passe. Pas au moins on là au moins ngamo sunu ngomo ne t'en fais pas bébé. Siko moni bolingo musika faut rigueur de Jézalaka. Autant azo eba ke mobile nga so baté. Parce que yé pena non. Endeti le là ti body mo rouge. Enfin bi me fa la zone de la. Oui, body rouge. Bon, ngai vraiment ce que je vois, je fais. Ce que je ne vois pas, je ne fais pas. Mais plus ezalaka, soit une petite moutazo teka, soit parfum, tobilamba, à chango $20, $15, à pananga, nga moi 5 wana likolo. Oh, bon, coopéra penate, parce que nga na mo grosso. Nga na VIP. Mo grosso za muto a wuti na biloko na libanda aye nango. Nda pesi ba coopéra ba ke coopérer. Nga sko na kotaka mo grosso bongo VIP. Donc petit ba coopérant na te biso ce que to lo ba ba so ba grand prêtre donc so pena ba oye pena ni loko boye nga la timo chelo au fond de ki pona bino to futela anda te pas na biso faut ba na ko ba te mais naza na chambre na nga siko déjà le roi un état dans un état donc avant de et le roi so yé avant comme pas na faut foutre payer sous visa faut ça sous na visa donc futela chambre non quelque part non
bon nakoloba ndeni lopango papa ngasko nakoba epa na biso te mais nazana oui c'est compliqué ngofanda epa na pino t'es papa abina piso chambre na lopango na bino t'es pas biso te c'est pas papa c'est pas papa abino siko ngana na chambre moko uzobande kuti kasi babenga ngo epa na bino te ngasko na prince héritier neti nga ana futela kana lopango batu nde o porte na nga epa na ngai o lopango batu donc mwana mko lopango na biso neti kule papa Karim Manesa ba a epa na biso papa Karim Manesa mama leki eloko mo lobeza ya moto mondo yo futela rabo ngasko tema na grand VIP endo lobi ba coopéra mais coopérate VIP to banga ba osa biso mabe oleka ta VIP on a so biloko côté ateka rapide ba mo bang na mo sko bang yo papa bino mon fils za peme na boyi ba salo mabe mais na age non skondo zo ngo bana mwana biso parce que yo toujours chez les parents au bas mwana biso ndeni nous a coopéré za na poto yo za kisasa musala malongi ezate dot yango ebana ndenge nini bien on peut futo ke de poto yo za ndenge nini yaya vous en rappelez déjà na passeport na yo oui maman les goza mayele makasi en tout cas de la pas botama na famille moko ba maman ba mayele omoni ko bala na ngara de la paix ezali kambuto mondeti na chambre na yepa biso non ngana de la paix so to bani maman to kepoto donc ko bala na de lo bito de paix à la poto tobi tanga ko ya to bala ni mamoko to kepoto ça deba démarche na yo bon yebisenga be na pe ma ya sala non kuna ngana sala bité ma chérie ko sala sala biloko wana te yo sala kimia ki ona de la paix oza moi mkia za mkolo te mama bolingo ekipaka te bolingo ekipaka te bolingo en tout cas ndeti makona mwasi na ye makona mwasi na ye mwasi na mkolo alela makonde de la palelanga mais bon ba yebana ba mona na ba vanda ya place moko ba lingana na bongo ta no maîtresse na ye na madame na bango ça madame ya Macron ti ba yo bala mais yango bino so bokoma ka so mo mukolo ulalisi makoma za mbongo yebele akolinga basi bilende te mama ngana VIP ngana na ndenge na nga na okende ndenge na nga bon passeport pour so de la PP abaki kala mingi ta ko yepo pour sa mariage bokene be fa obana deba démarche na yo te abaki oyebisa yo mama leki o banosela nga de démarche ya passeport abito ya to solola to yebana po mama passeport te bon mama nakoloba boye omonde ti obiko muta kude po chenet olati oyo mama nayebisa yo soko koti et pas fede lokwa na kuna na zandu omona ngoti okomona ngote mama yo za mutakude ngasiko ai tuna fede lokwa yebinga bien tanga ngasa sa flat na lemba e biso nde ba tutolukaki to somba lopango wana biso nde donc tout ça makasi VIP na makasi ne lokwa wana mabiso boyo échafaudage na matate nga pena do kayu pena na biro na mundele avandi nga pena vandi amina c'est quoi mais c'est nga pe biseki ya solo de mena lobeli nga ku français loko pamba français za na nga skolo bango te pour famille na biso solo ba français nga yebi ke moto so aita na belle famille na ye so azama be abomba ndio loko na ka mais tozo yebo skonde mozali excusez maman ndio sana so pour kebo ndio koma poto kuna de la paix ma be obete excusez maman na ko c'est soulageur na ko zo mayo yana kati mazala de la paix azu loko ngo wapinzambe mama bala téléphone oyo uyimba mwe pa bokilo ka so inte mama toilette na mai saka keni zongo inene Smo lembi singa na lembi na bayo na debuto na ebite na ko na raini ya bato balina ka mutu eskara zalaki pa na biso na longo likolo ba trouble ba menace na yo na longo wana ya dudo yo keninga maolo bite ya ko yo ko vanda awa dudo bien sûr asa mone pa na nga mais ça mukolo par rapport na nga na âge o yelo ninga tikuna na mbonga masango yo pesaka lokola yo balaka nga dans libalo pesaka lupango kangaka wana moya ko fungola ngo ezalaka te oyo sala sous menace so kutana kina dudu elinga sa ndeni fashina lembi yo fashina baye penda yo nzambe dudu ndena ana do tu na dango na ndepo ipo sa nani pananga oh sada ok non fou non fou parce que na lembi na baye yo dudu na sa dudu ngani pende ska vani na ye obika fâché yo tika vina ngate on rappelle la courage ozulu ba passe ok na ngo mais fâché au juste ezani tu exagères on les qui non pas jusqu'à là ah oui et c'est arrêté et comme ni nango et comme ni non yo partout oui, c'est ma trouble vani na nga trop boy faut foutre
nafutani oyebi nafutani po bato ndenge baomona ngai na yo eosécurise yo estce oyebi yango ngai na maître ngai na champion si baomona mona ngai na yo baocomprendre ke seke mwana ana tokosimbe te Chada qui maître na yo sikoyo bakosimba te ofele te fo futa mais Chada ebi yo ozwi courage oloba na ngai yo anani on a camarade ya Chada oui na camarade ya Chada ozokela camarade nanga mabe fola loba lokola a camarade ya Chada na bapromettre yo boye jour nga na odeside kobeta Chada 4 mbata yo oza na 3 toyokana Fâché. C'est bon. Obi que tout excès nuit. Na c'est qui hein? Ah, c'est pas bien. Non, t'as la Parce que la masse na yeba mbata ya zo yo pe fo zo. Toka bolombo mo. Boko la mabe. Boko la mabe te. Boko la mabe te loko fo katango. Tala. Nga kuto mona zo nga kuto libaya o babakela Yesu ne kulusu ke nazo yo muto o vivre. Nga pa malam yo muto abu. Nazo nga kuto mo baya mukeke nazo alibu munene boy na lox gar 0. Oui, na usango. Yo, blessing. Azume ko mangla chepe sale kitoko me ako makati. Omona yo fa na yo. Na ipo na ba betiste, po na menace sala ngate ba dego me sala sala ngo mokile yeba na ipo na ngote. Na ipo na o esa vina nga. Fâché. Tout excès nuit. Tout excès nuit au lekisi. Fâché ko mettre fin na vina ngate. Yo mona teke batu bazas ko zo gangi nga. Na nga batu ba yo ke ba yeba pona lembio. Na ba ya na bakolio mingi. Na bakolio mingi na tibu so ba na trop. On va se rendre comme ça, on fâché. Finalement, il y a oui. Il y a na combien na yo? Na combien na yo? Bon, ni qu'on a beaucoup la caillou. Na pas na ba, na laisse na melisa. Yo mona ki zenga yo. Na pantalon tin ba so. On va me safina nga. Il ko na o desa. Eh, tande batu ba otala tala. Batala. Ba mona bien. Bonjour. Bonjour. Ah. Papa yo mo moniteur okutish. Yo mo okuta ngo to moni de Chada oganga tande esko ba bormo tala tala. Eh, yo le lekisi. To mettre fin. To mettre fin qui mettre na ba benga loko te fâché le loko na mettre fin kimia. On no liga mettre la bête. Oui, papa bête mo monte. Yo, na tuni yo, na boxer yo. Père. Na boxer, batika sur terrain. Ba panzela biso. Yo mo moni. Ba panzela biso. Na kana ko, na liga place mo na bête ta mutu. Na tika la pine histoire que la bête. C'est l'air des troubles. Ba panzela biso. Problème na yo. Maître. Père, yo mo monite. Ya lo witkelo ko pesa. Tande esko batu batalinga, esko biko nde batu batalinga boye yango sitinda nga na sala batu mabe. O comprends? Ko solo te dudu supasa. Le quoi ya luka ka dudu supasa. Yo, dudu supasa. Okuta na soup na ebisi yo. Okuta na. Fashi ya okuta na te. Dudu nga na. Okuta te fashi nga na okuta yo. Nga ko linga ta mobali mo sa plus ka yo na olakisa yo. Oui, na ebisi le quoi yo. Esa na bana. Coquette. C'est mec, hein? Madame. Coquette. Vraie chérie, hein? Ouais, t'es. Boni. Non, na lobiga ke au moni. Mais bien sûr, c'est mec qui na yo. Bogar. Na aspect nini, to na éclat ni, to na beauté ni, to na teint ni. To za genre ba garçon so ba on le kamutu al bimisi lo le mo bité. J'adore ces gars. Ngapo na mona. Et le konyo zango ya tiras mende. Mende. Na tuni yo chakulende. Eh na lobiga parce que système kaka ndenge ya modero hein. Nde modero ezalaki mobali ya yaya yo leki obimina ye. Nga kamoka na kamo bilo mususu hein. Na kamo abuma. Yo pena wa moto fo kamo. Pour modero. Pardon ya loto sola. Oh kosima ngateko. La personne n'a pas zéla non, zéla non, na iso mo qui est modéro. Un beau teint. Hein? Un bel homme. Yango lingaki. Taille Même abé. Même abé. You ovandi obimana vrai chéri le roi de la paix alors obimana leki na ye. Ah côté. Souki le roi de fois autant bandaka sikana bista. Non c'est pas bien. Il a pe muta sali penza ke ba garçon poto ya tina te le quoi bino ba mimona. Obike yo ke poto bina na TikTok. Na remarqué à partir de son yango. Mais obike yo ke sous poto te. Na parce que pour nous on retenir surtout la famille on a bas. Voilà, deuxième nanga muto wana ndé. Et loko na zo lingate mende. Et loko na olingate. Muninga loko tuko muya ya kuta bandabo ya suki na ministre. Et loko na olingate. Et loko na. Na benga joka pona biso na informer que. Benga ngato e fengelo ko informer ngelo ko te tout final. Oma na famille na bino.
Mais alinga biso la famille na biso, c'est mec à refingo salé le retour. Ah mais oui. Ya ko mais na ina bona informer yo. Na benga ki oka. Yo capable. Si ça la seule lokwa na. Alomba kuna na 50 000 fois. Nga pena ta yo pena boya ta 10. Da elsa ki yo. Yo reste yo pena makambo ya sa modero. Yo rondi ba. Jamais. C'est la logique pena ya makambo. Mende. Loba mambo maîtriser. Maman maîtriser te koloba te. Ya to sur la koto. Loba maman maîtriser. Mende. Loba maman maîtriser. Oye bingate. Yo faut soit Mende. Yo bimana modero c'est mec na yo to ko te. Nzamba na lolo yoka. Oye binga. Yo paso sakani. Oye bingate. Mais yenda aussi ma boya bénédiction. Elle accède à libérer beta li soubié bien. Yo bénédiction. Yo bénédiction. Asimba biso. Yelote! De la paix tout la mort pas au moins est-ce que na la valeur en leka simba. Ben oui, na biso vérité ngala simba. Na bien fait. Babylone biso zaka ngala tala na ndengo simba pena. Ngako zo epe. Zakalme. Ala na ye. Ngako zo n'importe quoi. Biso to na camarade. Yo pendo zwanga. Na beta mo mobali gazon te me beta. Oh, beta quoi? Beta. Nga na beti saka mo mobali gazon te. Mais yo zwanga beta. Beta. Soki penza yo zwanga beta. C'est mec qui nanga. Beta. Fais bisous à maman. Fais bisous à maman. Nga le l'enfant là. Fais bisous. Lui dans côtier. Alingi de soupu, azama be. Alingi li nini vraiment. Ah, de la pédo de la pas créé. Na bengi yo petit yaka. Yo banga mikolo te. Yaka nan. Yaka nan. Yo kanti munene. Oza petit yaka. Na maman ki oza puso sola na ngaloba. Na bi pusa nako? Na yo kauti. Pour la yo petit. Omoni bino na Congo boko mono ndire soko fimbi oleki ba ya la valeur. Petit. Yo kama na yo bisayo. Mama comme na biso na lobango tsu. Asina melio makila ko longo. Banda kinya. Melio da makila wa elo lobanga ngati. Ngana la tolérance. Na tomena gramas. On comprend? Gramas aya kaso mto obudi. Na yebona na tsoko ambendre. Omoni lo pango ya kawana. Oya ko sala ba trouble, o sala ba n'importe quoi. Ponga na zalaka te. Mais osa informer que ya na gramas moko boye azalaka wana. Betinga na mona matete. Ozoka. Natanga na barumbu. Na kola na matete. Ngala kwa ya Kinsaku. Keba. Monsieur Nabi tant bolobaka lobaka yo na bato boyi bolobaka ki bozaba na matete na ebité matete za place ba sala izina makasi suka makofi mando mbande utakuna omoninga na sala mukumbuso mpa maître Yorgo nazo ebisa yo keba tuna wawa bakula walijwa yebi to sala na ye alors na ebiso boy omoni lopango wana komeka suko ya osala buzoba te obika kapo na zakate yango na biso mbala suka mukolo komeka biloko nzoto ekosala o na biso yango wana c'est pas so outil parler chada ko zala wana po na okipe po so sala ye désordre mo ya siko embesi na yo ngai yo na lobi na yo non beto soin non mon eloko te non beto soin on a biso ça te on loko ça te tala omoni toyoka na bien yeba ke shada azana ndeko ya mobali keba yeba ka ntamso kansaka doka père ndako libongo keba ona boyebisa mwana bino tika betiste boyebisa ya tika betiste yo balaye na balaye te malinganga ndeni alinga yo
alinganga oma bapetio bakosukolaka bino bakosukola bino mpo basi balinga nani akosokola nga yo balava koti oke kuna basukoli yo bolumbu gilbert nazangi maboko asokola te nga nanja natande shit na nanja donc tala epuis naomona peti na nga wana alinga wana kisi poyo mpena na boye nayebi to so ozala baparole sko nabetaka ye sko alandelanga nini obetaka ye alandelanga nini monini aolanda mpo wani po kisi ezobenda ye naolongola kisi wana naolongola kisi wana nayebi si yo keba yo keba tala oyo alolila wana tsaka wana yo tala apanzi makolo arai goshi donc eno kitoko tokei pusana bloc verli bloc yango yali bloc yango yali bloc yango yali betano olokota debo keba olokota debo keba keba yo nomolinga ibuluke na chesa mo bala sona moni yo ta petio ayo mo sa te alumba yo keba alakisa yo naevite mabe moko mpo pansement na oyo ekozala facile te omona hg place baotiao te sa urgence etonda mpona obetolomo oyi mouvement mo bapetisala jido maoshi bondobondo babetongo keba yango na biso masuka so meki oyoka so namoni neti oaprete na komba totya neti jour nini tokobunda te tolobunda chaque jour epuis nayo lukolo biso tobundako naobima tobima rapide chaque jour toanobunda tosigne nga sikoyo nandolata pembe obeba na kati te moral no ebeba moto obetika mouvement epuis bisa bato aventureplace kombango bien na na ye tobakari nabetio mabanga keba wana bisi yo bapetio ngai yeyo balosanga eloko nde omoninga balosanga eloko osala eloko osanga eloko te apere nasala biloko moto yo keba yo keba azwa yo oyoka yo aventurier elongiloka buka lopangu spectacle otya pena na tiktok na rate yango fana filme yo oaventurier apesi eloko te me osalelanga spectacle salat nakobalolo awa oyoka nandobeta mpe kaka mwana bino kaka bongo yo dudu yo nandobeta kaka mwana bino bongo nalaki yo zela yo dudongo obenga nani Yoko, nala abunda na telefone na maboko yakotya telefone aventurier ntango na bimisa yo bimisaki